Mabele ya bino to ya bino te alors bon nde nini bato na bino bozotika bakota ndenge eza normal te boza na kanda ou bien nini wana likambo nabandaki koloba tout à l'heure ozali bato otelemaki na mabele ya kongo yo nde mokonzi ya mboka yo nde chef d'état major commandant suprême des forces armées yo nde magistrat suprême kasi oyo ya biso magistrat okoyoke mokolo mabele mpe na besoin oloba eyoka yo eloko oloba tika ye azongisa lobi ye wana ayaki aleki yango tosopesi mwa masanga mbila moke mpo bayeba ke mokonzi azoya boyambe malamu ntango mpe azoleka bolembisa mwa moke amen oyo tozobanda vandaka embandaka mpona nga namoni fo tosala quartier ya sika tokolongwa koto bino tu parce que eza danger bozala mpe conscient nango eza koluka toyolukela bino mabe to contraire toyoluka koprotege bino mais c'est vrai tokoki mpe kobimisa bino na mbala kaka boye te c'est pas possible bokovanda wapi towana na saison de pluie donc il faut tosala totonga baquartier rapide ata ya bapréfabriqué banini bafamille ekende nano po tosauve bino parce que boye ça ne va pas. Jamari projet 100 jours ya kotonga préfabriqué o Fatshi osala eloko te Fatshi be idepesi viva o Fatshi osala eloko te Fatshi ye akati makambo akendeki kosala libanda azongi oh vraiment félicitations papa Fatshi idepesi viva mm -hmm. Donc biloko ya boye faut koevite yango tokosala tout de sorte que tobanda koevite bacatastrophe eya moyen okende oke kasi tomemaka bana ya mike oyo bakati souffrance etina na ngambo bazokutila biso bana na mituka regime ezo yango oyo siwa yango esi eleki awa me balinga kopesa biso mai papa papa atikeli yo 10 000 fois banda kosomba mai banda komelisa moto ya mai okolambela bana nini papa salela biso mpenza makasi papa na biso tala ngai yo nalati yo mokonzi na ngai papa de faci beto na biso toleli yo mokonzi ya mboka na biso tala biso papa kotika biso boye te. Bato yango baloba na bino bokomaka bozokoma te ah, bozala bon mpo nini azoloba bokomaka bino bato baveste bato baveste bazoyesa bino bokomaka bokomaka bozokoma te bokoya kobosana makambo mosusu anga ah, fati beton oza na kombo ya directeur yango naza na kombo na ye te mpo nayebi ye me azali mai eyaka yango ewuti na se kuna eye ti awa mai ebimaka te bazoboya kopesa biso mai meme na sans fil awa mai ezalaka te biso nyonso tokoma kovivre na mabulu bakomi koprivilegie forage esala mpo bazwa mbongo biso tokenda kosomba mai na baforage ah. ezalaka te ok mais sikoyo bango balobi wapi papa wana bango balobi que soki batieli bino ba tuyau Fatshi yango azalaka gaucher ekoprovoke ba érosion ya Fatshi ozalaka gaucher soki batielaka biso ah yango bon tokoyeba ndenge nini ya ko Koprotéger bamai na biso, mais batiela biso te. Mais bino bolingi nini sikoyo? Baza na biso, batiela biso mai, bakabolela biso mai. Eya na bandako. Eya na bandako na biso. Ndenge barobinet. Ndenge tofutaka courant, ndenge tokofuta mai. Batiela bino nini te? Neti awa batya borne fontaine awa te, neti par exemple. Wana eza kaka atekela biso mai. Ngo Fatio, elengi ya kozala mokonzi ya mboka, mwana mboka. Ngo ngo Fatio. Ngo Fatio. Bato baveste, bokomaka e, bokomaka. Bato baveste, président oya kobosana koma papier. Bongo mama oyo, bana 5 bakufi wapi yo mama? Mama oyo, bana bakufi 5 wapi ye? Kasi te e, Nzambe, Kongo ye. Alors bon, ndeni bato na bino bozotika bakota ndenge eza normal te. Boza na kanda ou bien nini? Wana likambo. Ngo Nzambe, bomba Faci o. Esengo, elenge ya kozala na mokonzi ya mboka, mwana mboka e azalaki libanda mboka, ayoki peuple na ye bakufi, azongi mbangu, aye kotala elo nini ezoleka. Qu'est-ce qui se passe? Achibe UDPS viva! Boyambi malamu yango mpe azoleka, bolembisa mwa moke. Amen. Oyo tozonga navandaka embandaka mpona Faci, peselanga banoko na bapapa leki na nga losako kuna na Mbandaka na Bwende, na batata mwasi, peselanga bango losako. Eza danger, bozala mpe conscient nango, eza koluka toyebukela bino. Faci, peselanga papa leki na nga Itengo. Mais c'est vrai, tokoki mpe Itengo Basele losako. Peselanga toza mwasi na nga Gertrude losako. Peselanga toza mwasi Neli losako e na Bwende. Rapide ata ya bapréfabriqué banini. Peselanga ya Malu losako loko ozokende Mbandaka. Po tosauve bino, parce que boye ça ne va pas, moyen ya kozala tranquille eza te. Madedi charisme. Ka ebandi obeta, makanisi nyonso eza kaka epa tokomi kokanisa kaka, mais lobi bakopesa biso sango nini? Madena ebongo pacha machala okete. Mpe mpona kozonga mpona Madenis epa machala okete. Console bino na banini. Adena dena epa machala okete. Donc biloko ya boye faut koéviter yango. Tokosala tout de sorte que tobanda koéviter bacatastrophe. Oke kasi. Kuna nde baoganga lokwa Yesu, Yesu bikisa bana na yo, asali etumbu, tobaka ye na ekulusu te. Papa atikeli yo 10 000 francs, banda kosomba mai, banda komelisa moto ya mai, okolambela bana nini? Papa, salela biso mpenza makasi, papa na biso. Tala ngai yo nalati yo mokonzi na ngai, papa de Fatshi Béton na biso, toleli yo mokonzi ya mboka na biso. Tala biso papa, kotika biso boye te. Fatshi mpe aza moto akomikitisa. Wow. Mpona urgence ozwaka deja na Nafunda. Azofunda. Oza na kombo ya directeur yango? Naza na kombo na ye te mpo nayebi ye te, mais azali mai eyaka nango ewuti na se kuna, eye ti awa, mais mai ebimaka te. Bazoboya kopesa. Bazoboya kopesa biso mai, même na sans fil awa mai ezalaka te. Biso nyonso tokoma kovivre na mabulu. Bakomi koprivilégier forage esala mpo bazwa mbongo, biso tokenda kosomba mai na baforage, ezalaka te. Ok, mais sikoyo bango balobi wapi, papa wana? Directeur Yebelardo oke rejoindre Jamal na Vital Kamerhe, projet 100 jours. Olobi nini na Mokonzi, soki batielaka biso yango, tokoyeba ndenge nini ya koprotéger bamai na biso, mais batiela biso te. Mais bino bolingi nini sikoyo? Baza na biso, batiela biso mai, bakabolela biso mai. Eya na bandako. Eya na bandako na biso. Ndenge barobinet. Ndenge tofutaka courant, ndenge tokofuta mai. Batiela bino nini te? Neti awa batia borne fontaine awa te, neti par exemple? Wana te, wana eza kaka atekela biso mai. Oh, batya nanu mai, yo mpo misu nzala, ebongo nyonso kosilisa yango kaka mokolo moko. Ah, congolais, papa nzala mpe epai papa soki esala owenza yelo biloko lia. Ah, eh, Kongo eh, nzambe, batya nanu mai, nanu batya forage. Yo ozolela esu nzala, fatiaka esala owenza yelo biloko lia. Ah, vraiment merci beaucoup na Fatshi Béton. Nzambe bombela biso Fatshi. Oh Seigneur, batelela biso Fatshi. Seigneur, bombela biso mwana mboka papa. Merci na ngolu, Nzambe bomba Fatshi. Oh Fatshi be, UDPS viva. Voilà, bisous, bye.